big rouge. Oh wana lobby. Oyo akolanda mibeko na ngati a préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye big rouge. État de droit eza kosala. Yo bakosala. Bakosala yo pe. Yo état de droit kosala. Yo bakosala yo. Ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi Tombola loboko kangaba. Chers combattants, nazo yebisa bino ke no politique ekomi ele. Toloba te. Topanza te. Nazo yebisa yo ke no na minute oyo na sutukala la chimfunde ekotaka te ezali nini Madidi na Muzitu lodi ekomi opesi mbwabwa abo Madidi akole Muzitu akole Madidi toloba lodi bisa tokola loboko kangaba bachalo bayekotika bango bakende bakosala bloqué quelque part. Chers compatriotes, nazo yebisa bino selon association na bango wana de malfaiteurs. Et alaki prévu babanda kosala 3 mois. Toyebi yango biso nyonso boye te. Sikoyo tour oyo mutu falaki azwa masolo ezali Madidi. Ti bomonaki semaine passée Jean-Pierre Mbemba ki okutana na Madidi. Ezalaki mpona koyebisa ye ke non yo makambo ozosala biso na lamuka tolongoli yo alime parce que ozosala ba déclaration ozosala ba proposition ya ba sortie de crise sans toutefois recontacter biso ba père na yo ya sutukala IDPS viva tout ba déclaration ozotenir na makambo ozosala yeba ke non biso to désavouer yo ande akamati nzela ake alors toyebi biso nyonso ke non yalaki na rapprochement moko entre FCC na Madidi babimisa 3 millions de dollars et pas ya Madidi l'air à kosonga akwa à tenir ba propos ya ko destituer Fachibe bango na tipu wana ya pasteur mama na kabili se munene lelo na tongo cadre moko ya FCC alobi Madidi abandaki kofinga Kabila butumo mais ayeba ke non tosali na vidéo oyo asoki mbongo ya Kabila sikoyo sala na courage ya koyebisa batu oyo manipelaka veri IDPS viva sikoyo na laro oyo ya aswaki falaki akatela pe Muzitu mbongo na ya komi oteno yo Muzitu oza na mbongo ebe d'abord nga ndenge na sala na bato oyo babandaki kopesa nga mbongo bakatumbi bambemba badesovue nga nde nga na sala na mbongo ya kopesa yo Muzitu ayebisi soki oboyi kopesa nga mbongo na pe présidence ya lamuka moyen na pesa yo ekozala IDPS viva babeba na rate basali nini yango wana bomonaki mwasi ya Muzitu mokolo ya lobi nazo profiter de cette occasion mpona kosouhaiter mes condoléances na mama ya mokonzi mama Marthe Kassalu oyo autaki kobungisa yaya na ye ya mwasi IDPS viva alors mwasi ya Muzitu na limité akendelaki matanga te akomi koluka sikoyo kosenga bolimbisi mpona Adolphe Mbuzi alors que Muzitu a bientôt bango na matata mponyo na parquet mpona makambo ya bankanisation babandaki kodetourner 800 millions de dollars 800 millions de francs Congo oyo balukaki bakosilisa ya tombola loboko kangaba IDPS viva à la une de ce matin, nous n'avons pas le Canada. Selon étude de New York Times, chers combattants RDC, ezali na top 10, il y a des pays où ezali côtoyé pour investisseurs. Nous sommes en 5e position. Monde mobimba misu na bango sikoyo ekomi ake na République démocratique du Congo. Toloba te. Tombola loboko kangaba. IDPS
viva! Parti au pouvoir, viva! Fatime! Awana zoye bisayo. Voyage ya Fatime abandaki ko voyager. Abandaki okende kobeta billard te, kobina mbeya te, mais abandaki kobeta masolo ya liko. Alors dans ça la synthèse, il y a discours, il y a chef de l'État dans 75e Assemblée, il y a Nations Unies. On va comprendre que Mokonzi a l'obélaki 4 points clés à l'ordre du jour. Et ça qui nous premièrement, chef de l'État a l'obélaki sur le plan économique, Fachi a l'obéli sur le plan sécuritaire, a l'obéli sur le plan politique, et puis aye kochité sur le plan de la santé. UDPS viva! Fachi ben! Sur le plan économique, Mokonzi n'a prise la parole na niveau. Il y a 75e Assemblée des Nations Unies. Mokonzi alobelaki na kosenga na communauté internationale. Basa la allègement, il y a Badet, il y a les pays les plus endettés, il y a Afrique. Oyo tozo faire partir. UDPS viva. Parce que ayebisi bango concernant crise sanitaire oyo, il y a coronavirus, pays oyo ezali plus endetté et kozala vraiment na ba moyens ebelete. Alors pour alléger banyongo na ba UDPS viva. Nations Unies babetanga maboko te basalini. Sur le plan sécuritaire, de maman Nalika, Fachi a bêti tous les criminels, mais libre en deux. Chef de l'État à l'Obiboye, na sengi na communauté internationale, ba traquer, ba kanga tous les réseaux mafieux. Oyo basemaka trouble na este yambo. Réseau mafieux eza ba terroriste ya liboso Hippolyte Kana. UDPS viva. FCC balelaka te basalini. Sur le plan politique, chef de l'État a lobaki concernant réchauffement ya relation ya RDC na Union européenne na Nations Unies. Parce que nos drapeaux étaient en berne sur le plan diplomatique. Les preuves en est que Kabila Kangaki, maison Schengen, n'a arrivé à chef de l'État, maison Schengen et Fongo Maraté Salini. Les lots RDC ont commis qu'on soit badon de partout. Badon, c'est à cause. Il y a diplomatie, na ba relation, il y a malamu, autoso entretenir. Na États-Unis, na Union européenne. UDPS, FIFA. Dans 4e point place, na gochitele pour na kokende sikoyo na. Deuxième sujet, on a collé la diplomatie. Là, on va comprendre que non, Libanda Gati Facha Zalibe. UDPS viva. Sur le plan de la santé, Mokonzi a l'obélaki dans la communauté internationale. Va appuyer, va continuer à appuyer RDC dans l'effort Oyo Azosala pour maîtriser la pandémie de coronavirus. L'air Facha CDC. Communauté internationale mobimba babetaka maboko te basalini ne tombola loboko ganga pa UDPS viva tozo kota siko na diplomatie ni nango ezolekana toloba te. Tout va se jouer avant les élections. Il y a États-Unis d'Amérique oyo ekosalema na le 4 novembre. UDPS viva. Alors que na lobbying ndenge batu ya FCC babandaki kosala eza que non ba démocrate ba appuyer bango biso tozali na ba républicain. Mais bien merci. Na niveau ya Sénat américain, UDPS viva. Président ya Sénat américain kombo na ye Nancy Pelosi. Ye azalaka démocrate. Mais les républicains bazalaka majoritaire. Na niveau ya Sénat mais UDPS viva. Tala ndenge zamba sala kama makambo na ye. Na Cour suprême ya États-Unis d'Amérique, place batu oyo bazalaka impliqué makasi na élection ya États-Unis d'Amérique. La dame qui était là à l'ACA démocrate. Mais madame wana autaki kokufa dernièrement il y a de cela 2 mois. Nit Blenner oyo abelaki cancer. UDPS viva. Alors na batu oyo sikoyo Donald Trump il faut nommer ezali na des conservateurs. Donc les conservateurs batu oyo vraiment basalignaka plus na souci ya peuple. UDPS viva. Donc na ba favori ezali na madame oyo babengi Barbara Korova. Barbara Korova azali américaine mais azali d'origine cubaine. UDPS viva. Abotami na ville ya Floride.
alors que Floride est parmi les États clés oyo epesaka makasi na élection ya États-Unis d'Amérique. Les démocrates bayoki bongo que non, Trump il faut nommer mwasi wana na Cour suprême ya États-Unis d'Amérique. Ba démocrate balelaka te basalini na sondage ya mokolo ya lobi na New York Times, mutu azali favori, mutu azali na avance ya koganye ba élection ezali Donald Trump. UDPS viva tombola loboko kanga nini ngo koleka na chers compatriotes, il faut yeba que non tout criminel ignore UDPS viva, alors que récent face en face ya Kabila na Fachi va se séparer à quel des points oyo ekwede RDC na identification na oche empreinte nationalité ebimaka salini koko na yo banda ebandeli banda mokili ebanda ebimaka salini de tokoyeba nani aza congolais nani azali roi nani azali sénégalais bala moko mokolo ya lobi madidi alelaka te salini o identification ezali distra. Est-ce que identification ezali distraction tokoyeba tokola loboko kanga ba viva politique combien le osala rabager awa sikoyo nazoyebisa bino ke non eloko communauté internationale abandaki koluka ezali kofaire voir na face ya monde que FCC bazali bando lobi mwasi oyo abandaki koloba bilobaloba atubelaka te asalini efu bazoyi akomi oteno ndenge ezali wana moto atrahiraki na Genève ezali madi UDPS viva yebisa biso sikoyo madame bandakala ozalaki wa John Lumbi na Katanga atubelaka te asalini batante koboma ye à deux reprises epai ya Joseph Kabila mpo babambela régime ya Fachiber ke bango batu baboni ye mais John Numbi atubeli alobi mes chers Katangais auparavant tobandaki kotravailler mpo na mabumu na awa to soutenir mwana yambo d'après Tunga John Numbi naza 100% Congo Fachi c'est notre frère Congo batu nyonso wana bazosala makelele bazali bapa l'air a sonné du biso nyonso nsima ya Fachi biso toyebisi John Numbi bandaka lozalaki wa otiaki tembe oteno autorité imo UDPS viva baye sikoyo comprendre que imperium pouvoir ezali epai ya Fachiber atubela ke John Numbi mukama mukwa loboko kanga ba totala boye mpe mokolo ya lobi mwasi oyo tobengi na kombo ya Francine Muyumbu atubelaka te asalini oh ça ne sert à rien ya koluka ba élection total nanu ti 2023 mais nazo appuyer idée ya chef de l'État ya tokende nanu na resa UDPS viva alors que na 1997 l'ère Mobutu atali déjà que non nyonso ezalaki déjà par terre parce que en maintes fois politique ya bapays oyo bazalaka en partenariat na États-Unis d'Amérique moto akordonaka yango ezali ambassadeur na bango na mboka wana. Alors qu'à l'époque, nous avons ambassadeur na Zaïre et Zalaki Bill Richardson. À quel moment tu ne pas Mobutu? Quand il y a tika bokonzi na malembe pour te protéger Mobutu. Alors qu'à l'époque, na niveau de l'Assemblée nationale, nous avons et Zalaki Mosengo. Alors Mosengo a Zalaka destitué compte tenu à Bamakambu Moko. Donc, ceux qui sont corrélatés et ça va nous prendre du temps. Il est viva. Alors, communauté internationale, plus précisément les États-Unis d'Amérique, bayaki na plan ya sortie de crise oyo badengaki uteniga 1 na uteniga 2 pour Mobutu alongwa na pouvoir na ndenge moko ya malembe babatila ye Mobutu achaki te UDPS viva États-Unis bachaka na ye tembata mokolo moko États-Unis atera ndunda atera fumbwa atera matu UDPS viva Matuza soki babeti yango robika okokutana na Marie Misa asalaka na lufu yebela UDPS viva l'herbe ebisi monsieur Foke achete
alors que tu vois UDPS viva parti au pouvoir viva alors que ndenge ezali wana biso nyonso toyebi bien que non merci biso nyonso toyebi bien que non ndenge ezali wana Kabila bayebisaki ye longwa na pouvoir babatela yo na libota na yo mobimba Kabila bandi bisala sa je vous dis type wana azalaki na plan ya mabe soki boyebi te Facha lingaki akende Goma mobilisation ezalaki maka UDPS viva parce que bachef coutumier nyonso ya Goma basalaki déclaration balobi baapporter soutien na bango epai ya Fachibe alors que équipe d'avance ya chef de l'État ya jet na ye ya logistique oyo ememaka bachauffeur na bato oyo bamontaka podium nde réseau kende na Goma ekomi à 200 mètres à 200 km na 200 km ya Goma mbala moko baservice secret ya États-Unis d'Amérique babengi mbala moko UDPS viva balobi embuscade ezali liboso yango bomonaki ke non avion ya logistique esalaki demi-tour ezongi na Kinshasa UDPS viva parce que carte na bango ezalaki nini baboma lisusu équipe d'avance ya Fachi mpona kointimide ye me mwana ya koya azali nko UDPS viva yango boyaki komona ke non mokonzi ayaki koanile voyage na ye parce que nani espace aérien na biso ezalaki na sécurité maka UDPS viva tous les plans oyo ba mettre en place pona ko abattre ye pona ko déstabiliser ye ezosimba ta mukolo moko awa nazoyebisa yo ke non makala ekotonda ande parce que selon inspecteur ya finance abandi tourner ya RDC mobile lobby na Kasaye kosala audit pona mibaba découvrir que non ezali na plus de 16 milliards de dollars oyo ebandaki koéchappe na alors que mutu azalaka wana ngoyikasa mwana bitinda ya Hippolyte Kana okokimela wa UDPS viva toloba te Fachibe lera kolongwe lora longo wana mbala moko na este kosala ba audit na ba entreprise nyonso UDPS viva mais en attendant awa nazoyebisa yo José Makila le larata salini on a rekende comporter ODEP lobby administration ya ODEP bayebisi na José Makila yo ndenge ozokende kofunda biso na ODEP tozo encourager okende kuna ande ekozala bien okende kuna po vérité eyeba alors que mbongo nyonso ya ba Transco plus de 90 millions de dollars américains de finançaki ba campagne ya ba député nyonso ya FC UDPS viva yango bazomona mikolo yo ba Transco ezali te bato wana l'air batimeli ke non ba démanteler réseau na bango. Je vous dis, il y a des gens qui travaillent jour et nuit. Il y a Kolongo la montagne, il y a Transco, pour population et bandakokele la transport. Il ne peut se vivre. Mais Dieu merci, mon conseil déjà, il y a plus de 425 Transco. À bientôt, na Kinshasa. Kuna koye la biso teno makambu ya kwa biso boina monte. Kuna batu bakoswa misala kuna kombata ya UDPS. Pourquoi tu es bien à Transco, il faut ça la licencier, il faut ça la graduer, il faut ça la diplômer. UDPS viva, yebe, tombola le boko gangaba, Fachibe, omata, okitati mkolo Jésus akoya Fachi chef de l'État. Concernant Seni, maman na likamu, place en zone on a catholique. Parce qu'elles sont des mafieux. UDPS viva. Kotoyo FCC Boutema Dukudu. UDPS viva. Kotoyo la muka bazola la pongite o balingi kakase. Ne mutu agocha mutu na Seni. Ezali Fachibe. Kabila tiba kena yo okutana na Fachi. Na ordre du jour ya masolo na bango premièrement. Kabila qui na posta procureur général de la République Azala mutu ya FCC. Facha ebise jamais.
justice ezali indépendant boni ozoluka à tout prix au récupérer cour constitutionnel alors que ceux qui omoni FCC bazo insister trop dans likambo wana yeba que notre profit na bango eza alors nzokande mwasi ya Rosar Malonda leki propre ya obemina tala sikoyo ndenge FCC babandaki koconstruire araignée na bango mwasi ya Patience Saïba azali leki ya Néhémie Mwila donc bango na bango babalana pona ko renforcer fraternité na bango IDPS viva alors que biso IDPS tozalaka bien informé à chaque minute Kabila longo na oteno mokonzi alors concernant Rosar Malonda tokosenga o investir ye comme ça adie na ye azala mutu na bino ya kashi fachi alobi ekosimba ta mukolo moko ngai nazali na patte na peuple congolais oyo peuple bakolinga yango nga mutu na kosa mutu akoyeki Rosar Malonda ezali kashi te eza ngai te mais eza peuple congolais IDPS viva alors que ngai champ de bataille nanga combat ya mentor nanga na yanga moko ezalaki le peuple d'abord Kabila kozaka mutu ta salini suka na yango Kabila ye kopesa fachikanda makasi place oyo fachi alobaki na baprotocole babimisa ye libanda toloba te IDPS viva o ndenge ezali wana tozosenga na bajuge oyo ya cour constitutionnelle parce que normalement les deux juges wana il faut prêter serment devant deux chambres donc Assemblée nationale na Sénat IDPS viva parce que avant de développer il faut na yebisa bino eloko moko ti bomonaki José Makila na Lambert Mende eloko moko elekanaki wana toloba te na nomination ya Baba Chungu pona kobanda musala na niveau ya SNCC boyebi biso nyonso ke non FCC basalaki manyanga ebe IDPS viva alors na manyanga oyo basalaki normalement po ba investir Baba Chungu basengaki Kabila asengaki oteno il faut acha batu na ye ya confiance bazala reconduite alors fachi na système na ye kaka ya misika fourni ayebisi na Kabila IDPS viva pesanga kasi kombo ya 10 personnes na yo nano me bango ande IDPS viva na bakombo apesaki fachi atali batu oyo bazali na basote batu oyo bazali na badossier na justice Congo atali a reconduire José Makilande a reconduire Lambert mais il n'y a pas longtemps oyo boyokaki bakangaki directeur financier ya société autobengi Vodacom ti bakangi abimisaki ba secret alors que Vodacom Congo par mois abadaki kofuta na gouvernement congolais 14 millions de dollars américains bongo on ebandaki okende pa sowe Janet na Olive le IDPS viva mutu akozala à la base ya makambo nyonso wana oyo bakokanga eza na Lambert mais akotanga bango ande awa omoni ODEP selon rapport na ye alobi José Makila aza muyibi mune IDPS viva parce que bongo oyo ya rapport ya réhabilitation aéroport mutu alia mbongo wana José Makila bongo ya transport mutu alia yango José Makila selon ODEP na ba inspecteur ya finance balobi bazali na ba preuve nyo IDPS viva FCC bakosanga mutu te basalini Kabila aye na même rite alobi bon soki bongo tosala boye yo o investir Rosar Malonda comme ça biso pe to investir les deux juges na cour facha lobi papa ngai nazali garayana na prêtaki serment na constitution ya mboka soki osali baje boboyi ko investir les deux juges nazali na Jonker ya Jonker ekipaka marquoir Jonker ekipaka marquoir soki yango ebimi chimfundo ekoti ande IDPS
c'est viva. Toloba. Panza te. Jonker ya suka ezali article 69 ya Constitution. Oyo epesi fachi pouvoir ya kodissoudre Assemblée nationale. Alobi soki bosali eloko wana bino moko batu boko créer crise na mbo. Alors l'air na constater crise musala na nga eza kodissoudre Assemblée nationale. IDPS c'est viva. Yango omoni ba ministre na biso mikolo oyo bakomi kobenga biso ande. Remaniement eza. IDPS c'est viva. Na négociation kuna fatiti a changé ki système de jeu. Alongoli chama kabunda na seche na biso azongisi bango na parti. IDPS c'est viva. A changé système de jeu. Tokomi kobetela bango match kwata 4-4. IDPS c'est viva. Sikoyo na négociation a cheli bango kitengeye. Bango l'air bazoya na ba idée kitengeye sozongisa bango na constitution. Parce que aza papa oyo asala na mubu. FCC moyele si la raté salini. C'est qui bango bakotuna muku. Ngula boya raté salini. Alobi tuna me. Lema lobi na bango nini? IDPS c'est viva. Tombola na bango ngaba. Fachibe. Yango boyoki mukolo ya lobi. Kabila bandi prise de contact. Ya ko négocier exil d'ailleurs. Premier mutu abengi ezali sultani to roi ya Oman. IDPS c'est viva. Tala na mboka mutu akeko. Oman ezali na Asie. Alors que religion musulmane normalement, bien sûr qu'il y a des Américains qui s'appellent musulmans, ils ont respecté la religion na bango. Mais c'est parmi les pays oyo bazalaka plus cité na makambo ya Hezbollah na terrorisme. IDPS c'est viva. Alors que il faut y avoir non tozali na 9e mois. À bientôt ezali j'espère ceux qui 22e ou 23e anniversaire. Il y a depuis Oussama Ben Laden a bombardaki tout le World Center. UDPS c'est viva. Alors les États-Unis bazalaka na problème dans ba pays nyonso oyo ba soutenaka beaucoup Haram, Hezbollah na ba terroristes. Alors qu'est-ce qui va se passer? Kabila asenda akende na niveau ya États-Unis d'Amérique. Asala lobbying ba yamba ekuna. Mais administration américaine ba ebisa que non Kabila akoya États-Unis sans toutefois qu'on s'inquiète. Na date ba pesa ki ya kenon visa ak les États-Unis d'Amérique et si la raté salini. Faut ba tunaye ba ebisa ki ebdo. Soki opeli kuna ba kokanga yo ande. Alors que mutu oyo akokoma juge ya Cour suprême ya États-Unis d'Amérique alobi boy na champ de bataille nanga ezali pour établir vraie justice na monde mobile parce que tu comprendre que communauté internationale ba mafia basali ebele oyo bazo appuyer ba anti-valeur IDPS c'est viva. Là na tour nanga anti-valeur et kozala alors que ba conseiller juridique ya Kabila ba induire rien na erreur mune au kende na Sénat alors que c'est la constitution na biso ceux qui ont un sénateur à vie au CG attend à tout bourgmestre au postuler Kabila kozala mututa salini IDPS c'est viva. David Sassolo oyo président ya Union européenne Ursula von der Leyen ba ebisi Kabila c'est rappelé Tito Kanga Jean-Pierre Mbemba azalaka pe sénateur a yebe yo mutozo rêvé o ngai Denis les pasteur ya Chok o ngai Nemi Mulani o Kabila kozonga na 2023 Kabila kokoma président na selili ya CP IDPS c'est viva ngai na binolo Bigou wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Bigou état de droit eza kosala yo bakosala ya indépendance mpona nini mboka ya biso ekufi
Mboka ekofi pona moyibi.